Okibo Bintu baptiseur, nazalaki kuluna, nanda kosala kobotola bachaînettes ya bamama ba bato, kokata basaki ya bato, mais l'État azwi biso en charge. Tala awa, toza na Kanyama Kasese, tokoma babâtisseur, tokoma kosala mosala l'État. Tala masango yango oyo, tozosala mosala mpo tolesa population. Donc papa Fatshi Tshisekedi, kobanga te, bana na yo tochanza. Tala mosala opesa biso, tosalaka yango, mais na miniti oyo tokoma déjà babâtisseur. C'est moi, baptiseur Simba Sembo Christian. Bekiro bayebi nga na commune ya Barumbu, Kingasani, rond-point Ngaba. Natamboli biplace ebele, mais Nzambe atali te bana bakobeba boye te. Apesi papa Fatshi idéologie te, zwa bana, apesa bango misala, baya banda koconduire vie. Tondimi engagement ya oliesa population. Bino mo bozomona, tozolona mpe toproduire mpe yango, tobimisa, tosepeli makasi, eliesa mpe baplace ebele, balubumbashi, bawapi bawapi, eliesa. Tozalaki baantivaleur, mais lelo naso antivaleur te, nakoma bâtisseur ya population, na servir population. Nasepela makasi. Bandeko bozosala vie ya mabe, botika, mpo nayebi te biso tozwi mwa chance ya kokoma babâtisseur. Nayebi te so bino bokoma banani, nayebi te wana bino moko. Nasepe makasi mpo na papa Fatshi. Matuka mpena Nzambe akanisela papa na ebele mpo na biso. Na mon général, nazo soutenir bana po tozwa mosala. Courage. Kabangi Rumbi Jojo, nakuya pakasi ya service national. Nalikuwa mtu mubaya Kinshasa, nalikuwa kuluna, bandit criminel, niko na baua batu. Ninakuwa hapa ku service national na changer mimi na sababu yote tunafanya kazi ya service national, tuko na produit hiyo chakula ndio tutawakumbusha peuple congolais, Kisangani, Goma, Matadi, Beni. Merci président de la République, papa Fatshi, tunafurahi na kazi unatupatia. Tuko na papa général Kasongo ya tukate atupatia formation kwa yote bulijua ya mubaya. Si tunasababu si tunakuwa ba agent d'État, tuwafanya kazi ya l'État, kwa bakati ya service national, angalia sasa tunafanya kazi.